Mbote na bino bandeko batali mama Henriette Kilumbu Shembo TV eza wa bino la marque Henriette Fashion mama ezui ezui na telemi lisusu mpo napesa bino bambote ba bonjour na bino oyo mpe balobi oyo biso tosi tolamuki biso bato Australie tomonaka ntongo liboso topesi Nzambe na ndenge alamusi biso bato ya Europe, Afrique mpe bozalaka na aire na bino ndenge mpe Nzambe akela mokili na bino eh, kote na bino kuna. Soki mpe bolamuki topesa ntango bokolamuka matondo mingi epa Nkolo Yesu Masiya na biso. Bandeko batali oyo mpe na nakoti te akota chez Henriette Kilumbu Shembo TV, Henriette la marque fashion, masolo eza kitoko, masolo eza wo, biso kuna boza na basama, boza na ba été, biso toza na winter, oyo tobengi toza na ntango ya malili, yango moniki na mifiniki na mwa costume ya fashion, malili eleki na ndako. Ok, tokota lisolo na biso. Na telema mpo na lisolo vrai. Vrai bandeko, mama na Kinshasa, mwana na poto. Bokaka nde nazoloba. Mwana akendaka Kinshasa, akendaka koluka basi, akotaka Facebook koluka mwasi, bayebaka cop bango na mama. Eh hey, yawe, masolo eza na mokili oyo eh. Soki masolo mosusu obaki, est-ce que c'est la vérité? Est-ce que masolo bazobeta eza ya solo to ya lokuta? Or que eza ya solo baya mwasi, ça se fait hein. Ezosalema, tokeba mokili ekomi mabe. Mokili ekomi mabe baya mwasi baya mobali. Tozalaki na mobali moko azalaka na poto, azalaka pe na poto ti sikoyo. Oyo babeti lisolo na ye. Bilingalinga papa ba mama boke kutana elima musu balingaka ye te, okoki kosakana na mutu, okoki kosakana ata par exemple na mobali moko boye, okoki kosakana na mwana mwasi moko boye, okutani vino esileli yo kaka wana. Mobali wana na kati ya poto awa vino ezaka nini? Ye soki akoti Facebook ba réseaux sociaux bandeko, mutu na mutu ayebaka nini akenda koluka na réseaux sociaux. Soki toza biso bato ya YouTube, eh, soki tokoti na Facebook tozo koluka ba abonné, tozo koluka ba nombre de vues na biso, osali mwa émission nde na osala boye, nabwaki na ba page oyo mpe nakozwa mibale misato batali basungi ngai, oyo mpe bakomi abonné basungi ngai. Oh Dieu, mais misusu bakotaka mpo na business, azwaka ta mosusu photo na profil, aza mobali mais atie ta mosusu atia mwasi, aza mwasi atie ta mosusu mobali moko wa kitoko, aza na Congo, azalaka nde na vie ya malonga te, ndenge ayebi ke Facebook ebima, azwa photo moko ya star moko to photo moko ya star, je dis hein? Photo wana ya star ye atia elongi, akoma kolinga basi, ntango mwasi akomona eh, star oyo nzoka nde ezalaka ye te, akozwa ta ya Fally Ipupa, akoki kozwa ta ya ba américain, n'importe quelle photo. Baya mwasi, napesa bino exemple na nga moko boye. Bato mosusu balinga kosaka, bamoni ke Facebook moto nyonso ndako ya akozala wiwi na buzozoba. Baya mwasi moko atie profil ya Fally, azwi nga friend, azwi nga ami, abi Fally Ipupa nete basero so ozalaki bane nini, toza na concert soki na Paris boye, mama boni boye na boye, nga na bi baje oyo nayebi, nayebisi na bi ah oza Fally eh, nayokaki likambo ya concert wana eza bien, soki obeti concert na otinda nga na chaîne na nga na tia YouTube, mais nga nasepeli mpona nasepeli no Fally na nga namono en face, mais tokutanaka te, nga naza na Australie, oza bamboka mosusu otambola tambolaka, benga nga na video tosolola mpo tobi baje wana mike mike. Bon, ah, toza sikoyo na répétition, nzela nalobi ndenge mpona basokela machata soki banini banini, nalobi yo benga nga na video Fally Ipupa mpona confirme na mpenza musicien na nga la star préféré. Papa na ndenge moto akimaka ndenge moko amiblokaka, eza na bato mosusu, mibali mosusu bazozwa bafoto ya bastar, bazokolinga basi, bazozwa bilongi ya bamindele, mosusu mpe azwi mpe elongi ya mundele atie. Soki otali profil na suka, omoni ekomi bato mwindu, azobuka masango, azoteka makala. Donc il faut faire attention, ce n'est pas n'importe qui akozo ami na Facebook ondima, ata oyo bazwaka bilongi ya bato te, ata motu moko personnellement soki aza na mbongo, azalaka na poto, kotala wana teke azalaka na mbongo, akobala ko mokolo nini, bokozala na bolingo mokolo nini. Aza wana mpo alingaka bana bato na bafacebook, bamama ya bato na Facebook, mpo aliela bango mbongo, mwa kwece oyo moke bazwaka na basociale, mwa kwece moke azwaka na mosala mpo te asalisa libota na ye na famille. Ye azwa businessman na ye, akoma businessman ya kokɔtaka mpo te alingaka akɔtaka na basi ya mabala, akɔtaka na bajeune fille, akɔta na baadolescente ya bato. Ye moko amitransformaka mobali. Sikoyo lisolo ya papa wana ezali nde mwana poto ya sire, aza moto apasi te ke moto ya Kongo ke azanga mbongo. Mwana poto asalaka ndeni? Soki akoti na Facebook, aza na bacamarade oyo mpe baza na poto, atali soki ye abanda kokipe te, ezala marie, ezala aza marie te, akobanda na masoma mofandaka pinga, nafandaka na Paris boye, atietitie bafoto na ye. Mosala ekolingaka basi. Soki akute na basi wana, akobanda oyo: "Nalingi yo, nalingi naya kobala." Surtout bazanga mibali: "Nalingi naya kobala yo, ozalaka na mboka nini? Fu naza makasi, naza divorce, natikala na bana, bana bakende na mama na bango, nalingi nabala oyo boye na boye." Deuxième lisolo, azolakisa nanu bolingo bolingo. Troisième lisolo, akokoma nini? "Oh, naza, oh chéri, tu sais quoi, naza na problème moko boye ya mbongo mpenza, naza problème moko bongo, kosunga nga te na ba 1000 $ moko boye te. Soki bafuti ngai to conteneur na ngai na ekei, nakozongisela mbongo." Soki oza faible, soki okwaki na faible ya bolingo na ye, oza otindi mbongo, nzoka nde ozosala na aventure na motu aza irresponsable total. Vie na ye, bajeune azwa yango na Facebook. Sikoyo mobala na ezalaki nini? Mwasi nyonso akozwa mama na ye kuna na Kinshasa, efo ayeba mama na ye atondaka bambongo, eh? Yo mama mobimba, oboti mwana, olie opesa mwana na yo ya mobali ke kosalaka boye te, vie ekóma boye, ondimaka yango. Mobali wana azwi mwasi moko boye na Kinshasa, asalaka na bak, azalaki na mbongo na ye. O nga naza na poto, nayaka Kinshasa kuna, nakoka kobala mama kaka babolingo ndenge me babandi babolingo ti ekomi ka ndeka bateknike so asalaka wana ya mbongo. Oh, moko mosusu alamuka bi: "Ah, naza bien te." "Nini, chéri?" "Oyo, oh, naza na problème moko ya 2000 $. Nanu marchandise na ngai bateki yango kuna, ekomi te ape na bafuti nga te. Oh, société na ngai boye, soki nazwi na kozongiselo." Mwasi na mpe bolingo elekaki, amoni ke mwana poto abengaki ere moko, ere nyonso bacall video, amoni ke wana nde bolingo, zoka nde pire aventure irresponsable. Bokeba bamama. Mama asalaka ndenge lisusu? Soki azwi mwasi ndenge wana, bike mwasi aza na mwa kwece, azwi asignale mama na ye, mama na ye mpe akopesa mama na ye. Omona akosa mpo mwasi amona keke bolingo ezali wana, ke mobali wana alingaka, azolinga mpenza. Omona kopesa mama na bango nimero, abi kutu mama nayebisaki lisolo na yo ndenge nakoka kobala yo, napesi kutu nimero no mpo akobenga yo. Yo mwana mwasi, ntango okokaki ima bokilo azobenga na babali ngai te, nzoka nde batechnique na bango. Mama bokilo, soki osolene deux fois, trois fois, quatrième fois, yo moko kaka ndenge ozaka tika ndenge ya Kinshasa na tikala bato oyo mpe ya poto, ya poto batindelaki biloko, ya Kinshasa bapesaki bambongo, ya poto mpe batindelaki mbongo. Vie na bango ezalaki ndenge wana. Omoi bakofanda, basola, bazosola, mwana bakufi na koseka. Papa, tambola malembe, mokilo ya bato. Eloko oke kosala wana oyo ya Facebook, okosuka mabe. Oyo okutana moto mosusu balingaka te, balingaka te, balingaka ye te, baboyaka ye te. Soki oboyi, omemi ngambo likolo ya kindumba. Tala mobali ya ndenge akotaki kindumba yango mpe ya invisible, akutanaka na basi yango te, eza kaka kosenga mbongo. Soki oyo ya poto adefaki mbongo, atuni ye: "Ah, zela, nazotiela o." Omona mpo na bolingo, omona azolakisa mwasi na mpenza bolingo moko ya makasi: "Ah chéri, tikano kaka." Alexi yango na bolingo ya Kinshasa kuna, nga moko kutu nazoya, nazozwa congé boye boye, chéri tikana. Yela mama na mama na atondisaka mbongo ya basi, mama na atondisaka mbongo ya basi, ye moko garçon mbongo. Mpo soki alingi mwasi, il faut apesa numero ya mama. Yo moko kanisaka bolingai na mobali, eh? Mobali apesi numero ya mama na ye, oyoka mama na ye bakomi obengo. Soki okesengo, eh, libala yango eumeli te. Kaka sikoyo babokilo bakomi kobenga ngai, eh? Babokilo bakomi kobenga ngai ndenge wana. Mobali abanda kosala, quelle vie! Papa, papa moto aza na bana, papa moto aza na bana mpe na mwasi na ndako, baje nyonso asalaka na mwasi na ndako ayebaka te. Me mama bokilo, mama ya mobali na ayebaka. Tikata ndenge ozoluka malédiction na kati ya libota na yo, Yo mobali oyo, mobala bino ebele mibali basalaka baje wana. Bino bosalaka baje wana na bana bato, koliaka mbongo ya basi ya bato ya poto. Ya pasi na hiver, bazobima na malili mpo baluka mbongo. Ntango mosusu batikala na bana, ntango mosusu baliesaka famille na Congo, bakolisaka bana bandeko na bango. Me yo ozokota oliaka mbongo wana papa. Baza ebele na ba Facebook baje wana. Bokeba, bokeba na bango. Komona te mwana poto, surtout bino bana poto boza na baje wana mingi. Boni komonisa bandeko na biso pasi oyo baza na baAfrike. Mwa mbongo ne mombongo ne asalaka soki na banke atongela ata papa na mama na ye ndako, yo okende koliele mombongo wana, okenda kokutana mpe na mwasi yango ya banke wana, ye na bolingo basakanaka na ye te. Mwasi yango ya banke nde abeti lisolo, ye na bolingo nde basakanaka te, asukisaki yo. Bamisusu mpe okende kokutana na yango. Soki oyebi osaka baje wana bana bato, kota Facebook okozwa moto ami, c'est tout. Olingo détruire vie ya mwana bato, détruire vie ya baninga na yo, ya bana, ya basi na ya mwasi, soki ya bandeko na yo. Topesa na nkombo ni papa wana, nkombo ekoyo tokopesa papa wana. Mama, mama moboti, oboti mwana, yo nde okolakisa mwana no nzela, mwana no abunga te. Me mama moboti, yo moko tina kati ya baje wana ya koliaka mbongo, oza na bana ebele na poto basungaka yo, tondaka mbongo te, mpe eloko mbongo yango ozosala ya malonga te, mbongo ya masumu. Ta esika mwana asukaki, baya mwasi eza internet nabetango kaka dada oyo sikoyo ya Kongo azwaki 2000 na ye, zongisa ekomi makambo lelo lobi ere moko komona mama oh nakenda kotala mama bokilo, omona baflatterie wana te, asombi ta biso mama bokilo liputa ndenge azalaki kosala mwa banki na ye wana, akoyele basuper mama bokilo azokosaka ye kaka. Alobi omoni mwana nga akobala yo, mwana nga aza kaka yo, nga mama na sina. Alobi mutu moko te akotelemela na fai na kiti natelema ta boye, mutu moko te akotelemela libala na yo, mwana nga akouta poto akoya, zala sire mpo nga mama bokilo na sina ndimi libala wana. Nzoka nde kuna dadada mwana mobali abetaka, azobeta bajeka na Facebook na basi mosusu, ti aye kolinga mwana mwasi ya mboka na bango kaka kuna esika azalaki kofanda kaka boye, telefone eleli, alobi message eleli ya Facebook twi, elobi nanga tindelo message. Oh te, eya ndeko na nga mwasi abipesa totala, baweli telefone, nzoka nde ezalaki mwasi mosusu. Mwasi na kima na telefone, tala bamessage ya ya ndenge asengalaka bambongo, amoni ndenge asengaka mwasi wana nde basalaka bolingo, abi nzoka nde bolingo yango moko moko nde osaka na biso. Ebimaki panique, mwasi wana asambwisaki ope bakoka masolo wana, bebi masolo wana, bebi vie wana mosala eka kokota na Facebook kolinga bana bato, basi ya bato oyo bazalaka na mwa kwece, ayebi ke bacélibataire oyo koto na soki na France, soki na Londres, bafutaka bacélibataire mwa mbongo ya likolo. Ye kuna nde akendaka kokota mabala, kuna nde ye akendaka kolinga, ayebi bajeune nyonso ya Facebook oyo batelema, mpo eza mosala na ye, ye eza kaka internet. Soki amoni foto pour sengi ami, demande d'ami, demande d'ami, bandi kokosoma bolingo lukuta lukuta lukuta, après mbongo, après soki amoni afini alie mbongo nyonso, akimi, akomi na mosusu. Me akenda kokutana na oyo ya Kinshasa, oyo ya Kinshasa alobi papa omata mosu abenga Kinshasa kosata 3 jours, mwana mwasi abenga alinga bolingo ya boye te, abengaka ye te kaka ndenge wana. Omwa mwasi abi ah mikolo nani dio azobenga te, pa bodo, pa bodo azobenga te, boni omona kobenga, nzoka nde aza bisi na basi mosusu na bafacebook. Bino basi basi Facebook, mobali yango akoyebisa kolinga yo, je t'aime, je t'aime, akobala wapi, akotio wapi? Bolingo ya Facebook, ça donne quoi? Akoyebi biso maloba sukali, ça donne quoi? Bozala mayele baya mwasi, bajeune fille na biso surtout oyo, surtout baza na Afrique, ata baza na poto, bamifandeli bango, baza na mibali te, ata bamarie mingi bakoti na baje wana. Omoni motu moko boye, ata aza na poto, alataka kitoko, aza na bavoiture, azwi ami, bamabude bude, bazokotela baje omwa batata mibimba nda ya mwasi. Bolingo nini osala nde na Facebook? Eloko Boni okozala bolingo na ye? Mpo komona kokosa osala baaffaire ekoleka une semaine tako mosengo mbongo. Me ye mpe azalaka na poto. Tani akenda kosenga mwasi na Congo. Mama, tozokende dada. Nazongi su na nsima. Mwana mwasi wana Congo, mobali wana akosaki kaka koya. Mwasi alobi, eh, ya solo. Oyebi ekoma opesi ekanda mpo aza na basi ebele, liste basi ebele, akomi konéglige mpe ya Kinshasa kobengaka. Me mwasi ya Kinshasa alobi kinga na banda kolinga bolingo babenganaka ere nyonso mpo nazala console. Na modete napesa ye 2000 wana te kaka bambongo mbongo mosusu eza na kati. Mama bango nasomba bango maputa nayaka na baprovision na ndako. Eye kosala nini? Mwa mwasi abi, mbongo na ngai ekozonga. Akomeli ye alobi nalingi naza na besoin mbongo na ngai. Mobala nazo répondre te. Naza na besoin mbongo na ngai tiaki na ye pa mama na ye. Abi mama tozalaka na biso bien. Mais ozomona mwana no ba expliquer kani expliquer bino nde mwana akomaki ko négliger ye. Benga ya ata yo wana po atindela nga mbongo 2000 na tindelaki na poto asenga kozongisa nga la 2 semaines so bafuti ye soki ateki ba marchandise na ye. Mama na ye kobenga ye wana andimi telefone mais mwasi azali wana bango mama na azwi telefone abi toza mpe na nini azali awa mama ya banke. Boni yo mpo ninga nazobenga ozondimaka te kaka mama no yo tomeki mo yo ondimi. Oh chérie omoni nazalaki na abi te namona ko na ligne. Donc ye moko aza na ba Facebook ata 5. Soki omoni aza na Facebook oyo te asa akoti na Facebook mosusu. Botala vie ya mutu. Mutu ye moko alingaka kokufa. Mutu ye moko alingaka kominyokola. Soki aza na ami na Facebook oyo aza ami mpe na Facebook mosusu aza ta na Facebook 5 ata 10 oyo akenda kolingela basi. Bozomona vie ya mutu ayeba ya mwasi. Mwasi na atali ye kosala un mois abengaka te. Abinga na kosala eloko. Amema photo na ye ya kisi. Abi bobebisa Afrique du Sud na ye. Ebeba po azaka na mwasi na ndako. Aye kota siko na kati ya ba ami ne mosusu wana esika baesola na mobali abengi moninga ne moko. Omeka ndenge wana omona ba bilongi ya ba ami ya ba Facebook wana ozwi moko ebi garçon tel azaka na poto boye abi nayebi ye. Abeti ye lisolo. Garçon abi nde boye master. Mais aza mwasi na ndako na bana te. Mokili oyo. Mokili oyo eza na masolo ba ya masolo oza na masolo botindelaka ngai tobetaka. Po esalisaka bato mosusu botindelaka ngai masolo bandeko. Ba masolo boye nde elengi. Bandeko, mwasi na koteli babebisela Afrique du Sud. Aboyebi Afrique du Sud. Na kotanga bakoma mabe te po tokotisaka pe bana. Eza kuna ko, kuna na Afrique du Sud, bo comprendre. Na ba kombo te. Balobi au lieu ezala kotelema, balalisi Afrique du Sud ekomi kaka kolala pongière nyonso kabo. Mwasi na ndako azo comprendre te. Abi chéri. Bonne Afrique du Sud ekomi kaka kolala ka pongi, elamukaka lisusu te. Oh nga pe nayebi te, nayebi te ntango mosusu ba misala tosalaka na poto bona boye mwasi na bi te. Mwa yango oyo. Sola bien ko. Tango bakitisa Afrique du Sud na se adiminuaki ndambo na Facebook. Alors atali ye moko alobi moto asali nga boye ezaka mwasi na Kinshasa. Abenga pe mwasi Kinshasa, mwasi Kinshasa pe andimaka lisusu te. Aye kobenga mama na bi mama lukela nga mwasi wana. Nafuta nyongo na ye. Mama na alobi ah siko bino bosololaka te, soki boza na telefone bosololaka. Abi mama, moi ayebisa mama le secret ke babebisa Afrique du Sud na eza te. Yoka maka tala moto moko ndaka azomidukila malédiction. Ti mama na asalaka abengi mwana mwasi, mwana mwasi andimi. Oh mama na asala besoin tosolola kala. Mwasi abi te mama na koya abeti kara ayakana. Mama na sikoa fe ofanda kapi boye na boye. Abi ah nani nda banda koluka po azongisela mbongo. Alobi ah abanda ko po azongisela nga mbongo. Problème c'était afanda nayo na mbongo. Mama bango mais yo banda koluka mbongo comme ça afanda so na mbongo wana. Te asala nango misala mama abota, abotisa na mbongo, aboto mbongo wana ebota. Donc ayebaki secret. Abi namba lukinga te bakolukanga. Mama Afrique du Sud ekwei penza kokweya. Mwasi alibala kuna pe matata. Nini boye? Toke hôpital. Est-ce que hôpital minde bakosunga Afrique du Sud soki esi ekwei? Nayebi te. Tanso bakosunga soki eza maladie, oh toke kala ba prière. Mobali azoboya kokende ba prière alingaka hôpital. Hôpital pe solution eza te. Ti mwasi abengaka bi toke nga soki boye nga no libala ekokufa. Ekokufa, il faut kobisanga pona nini Afrique du Sud no ekwei boye. Baba ndi koluka mwa azaki na choix te na biso Afrique du Sud tango ekwei, mobali pe nzoto pe ezoya bien te. Azokonda. Tango elie makasi nde kobenga mama expliquer mama na ye. Mama na bi nde boye jo. Pa bododo. Nde boye nde bakendaki koluka mwasi wana. Bafuti mbongo wana. Mwasi alobi ngai mama Nga basakanaka na ngai te. Nalingaka aventure ata moke te. Nazalaka na mobali na bana. Mobali asala nga aventure ya monene, atika na choc. Ngai na banda kosunga famille. Ti Nzambe aye kosunga ngai, nakoti na banki oyo na baklasse natangaka. Nakutani na mwana na yo. Nakanisi neti nazwi mobali, nakutani na mwana, nzoka nde nazwaki, nake kozwa aventurier kuto, nakoti na sa mai. Azali camarade na poto, napesaki ba signal abi ke awa pe azalaka nde kaka na basi. Me bayebi na masolo mosusu ndenge azwaka basi kuna eza te. Ngai il faut apesa ngai double, nakozwa susu, il faut eza na intérêt. Ndenge ezalaki 2000, bopesa nga 4000. Mobali kuna alingi opesa te, me azokonda kaka na kokonda. Mama basukaki, il faut bapesa mwasi na mbongo. Mobali nasukaki akoma olokwa basecret ne pa mwasi. Abi mwasi na ngai alimbisa ngai. Omoi ngai ata nakotaka na Facebook, nasalaka boye, nasalaka boye, naza na basi boye. Oyebi ntango abeli makasi wana, azokoka soki kosimba telefone, ezaka batelefone message ngingingi na nde mwasi nayaki akomi kozwa telefone, mwasi na ye komona makambo nyonso. Mobali asengi mwasi pardon. Bo comprendre, asengi mwasi pardon. Mobali akotaki na hôpital un mois, basungi ye te, ti baye kobondela mwasi. Mwasi abika 4000. Kinshasa makambo, balobaka Kinshasa makambo na ntina na comprendre. Balobaka Kinshasa makambo na ntina. Kinshasa na makambo ya moderne na moderne. Kota na Facebook bien, luka famille, sala baactivité na yo, sala basoki ba YouTube no banini. Keba na babolingo. Bolingo ekosukisa yo mabe, tani esukisaki mobali wana. Soki baretrouvaka mwasi wana te, alinga osuka boni? Nde mwasi abaye komisa 4000, bapesi mwasi wana, nde akendaki afongoli mobali wana. Afrique du Sud etelemi. Mobali wana atika makambo ya Facebook, abloka mwasi na alobi ngai na yo na yo tokozala soki olingi nalimbisa o papa bana na ngai, nalingi yo mingi. Mabondeli nde ayaki kosunga na mwasi. Mwasi wana aye kofongola ye, akoma kokende église, atikani makambo wana. Alingaka Facebook ata moke lisusu te. Afuta 4000 ya mwasi wana. Babi okokota Facebook, olia mbongo ya mwasi ya motu, mwasi ya bato. Ntango mosusu nde asungaka famille, oyebi, oyebi nani état d'âme na ye. Nde mobali wana abikaki. Tosala keba. Kota Facebook na sens ya bien, kokokuta te mpo osengaka mbongo. Oyebi bato mosusu balukaka mbongo esika nini? Oyebi bambongo wana esika bazwelaka? Yo okotaka kaka Facebook, yo mwana poto bomba, mpo obanda koliaka liaka mbongo na mama na yo. Mama na ye alapa, bandeko nde bawolola ye, mpo mwana na garçon alobaki nyonso. Bawololaki mama na soni, mama na soni. Mobokilo na ya poto ya mwasi ayinaka mama na ye mpenza. Abi mama vi nini wana, alingaki soki kolobisa bokilo na ye te. Ti baye kofanda na famille, babongisi makambo. Me eza soni neti nga mama naza na bana mibali, nazwaka bakope ya bana na nga mibali ya lokuta na banda kotretaka bango. Tokosaka bana bato, okolinga basalela owa moboti te, okolinga osala mwana mosusu te. Tandenge akenda kokutana mwasi wana, akenda kokanga Afrique du Sud na ye. Na nga kutu nasepelaki fo akatika ye vi na ye mobimba ndenge wana, mpo mibali mosusu babanga. Me oyo bazalaki na ezingazinga, baza mboka moko, babangaki mobali na bima Facebook, mwasi abima Facebook. Bolingo kindumba azalaki nango wana ekima ye, atikali na mwasi na ye na bana neti lelo. Mwasi wana mpe ya banque bazongisela ye mbongo na ye. Nde lisolo wana. Me mwasi ya banque abi abengaka camarade na ye wana ya poto, alobi ke akoma kokende église. En tout cas na banzi atiki bisa, abi azwi basi nyonso bazalaka kolinga te, okolinga na elima. Ok, eza ya bino molobeli mama Arrête Kilimbu Shimbu TV. Bokotokoto, bomi abonné, bo aimé, bo like, bo partager. Malgré bo partagera te, bokosaka biso, mais eza misusu mitema malamu oyo bakotaka mpo bapartage biso bazali. Nzambe apambola bino. Ozwa mayele te yo, yo moto koba histoire vrai eza lokuta etali yo. Yo olingaka kaka basi na Facebook, oliaka bambongo na bango, okokutanaka na oyo lokola wana papa nakutanaki na mwasi abaka Kinshasa. Mokolo ekolala yo, mama Arete abetaka lisolo wana e. Mama Arete abetaka lisolo wana, okoluka solution kozwa te. Masolo esungaka, ata esungaka, ezwi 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 yo, ezwi ngai. Ok, bokota, bomi abonné. Oyo nanga koti te eparet Kilumbu Shembo TV. Kota, mi abonné, yebisa papa chéri, yebisa mama chéri, yebisa ya bebe, yebisa makoko, yebisa mama kulutu. Kota eparet Kilumbu Shembo TV, osoki masolo ya mikolo oyo. Kolamba mpe ezali, eh? Mateya peti mpe ezali. Est ce que oso découvre, eh? Odécouvre mama wana? Odécouvrir mwana motetela wana, mwana Molokai, otetelaki ye mafumbe. Est-ce odécouvra ye? Kende pa, kende na mboka batetete na batetela na Molokai, na Lubefu, okodécouvrir mama Ariete. See you, bye. Ana atetela tie moyo. Napesi bandeko na ngai nyonso batetela moyo, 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 moyo. Ok, bye. Nalingi bino nyonso, baami na nga, ba ba bone na nga nyonso. Nalingi bino nyonso. Bisous, bye.